Et puis les bisous toi, bah mon va kimi na pote. Est-ce que na ya zangata ya kimi na mamuna c'est toi ma privé na. Nga pesa ma privé na ngai na ça mamuna ngai. C'est ça. Mais siko bisika za mbote belé akima kima da bi na bitali. Babi paraît il pose au courant que ne fait pas que là. Pas biso maman moi ba sola ne bien. Bo so pas ça. On a un problème té. Oui biki makba kalia akimi. Yo ba pose ba kalia akimi. Akelembat. Akimi la yona lemba. Et puis mais il y a le biki akimi na hôtel Orlando bango. Orlando bango. Ah il m'a koyé. Il le monde bien réalité. Nous sommes les Kimba na Congo. As opportunité. Amaka ko Kemba pe na Congo. Kuna po Kemba. Kuna ba lokota mbongo te. Poto ba lokota mbongo te. Kimi ba lokota mbongo. Na mboka ba lokota pe kwanga te. Poto ba lokota ka mbongo te. Tokindaka ko soigner pour na ba santé na biso. Pa pone na olobela. Pour na ba santé awa so lukito liate. Na poto pe so lukito liate. Botika ko kosa to ebite biso kenda te. Eza na poto, eza na Kinshasa, eza na place tout baluka. Courage na yo. Soko na courage yao. Soki po na poto so courage, moi po joie. Exact. Na to peso idée. Mais so na courage yao. Soki poto, o mona ka normal. Non vous devez me salamiter. Ozo kima mais obinga tena. Siko so tango kimi kuna. Ba mi to kana be merio. Problème je ne pas na. Te to ba non vérité. Tango to boite ya wana na tozana wana ki osuba ne ayebiso te ko kena kena ikuna ji problème ba tuna yom to ay to bengi. C'est ça. Et là on nyonso ba kate na osuka awa na osabu ozana à l'aise parce que ozana à l'aise ozana grasta ko felo mede grasta wa ça ba vérité et puis apesi ba mission ça là rolia rozala bien aux à l'aise. Conseil nous repère bandeko ba neti bandeko ba zana wana poto wa minito neti bakali o jusqu'à là alobi ka zozonga et puis na killer wa kimi pour ta l'émission wana téléphone conseil nous repère ça papa nga problème té oyo ozonga zongi aye na victoire ayo yambanga ya aye na badala oyo yambanga ba plateau yango nga problème té ba plateau na ozo la bino tubo yambanga il est clairement bateau français ba kimi yo mutalinga linga lobi okimate. Aïe, c'est problème. Si on voulait monter à l'ingala, qui me dit, ça va? Non. Peuple nomade, il n'y a pas l'habitation fixe. Bon, vous voulez, Azabole, Azaki, pour exemple, il s'en moque. Au Jean-Paul, pour Nini. On a vu, papa. On a pas privé, on a vu, on a vu. Ça, pour il fallait qu'on fasse un manaï qui signora, c'est un abisso. Arrêtez de pire. Yokelanga eloko oyo restaurant business class VIP Bruxelles. Restaurant business class VIP. Ezali na ba cuisine spécialisée na ndenge ya mukiete lokola cuisine spécialisée congolaise pe africaine. Awa soki okoti biloko tu ya mboka okoliango joli kitoko. O makayabu, kwanga, mbinzo, ndakala okoliango joli kitoko awa bilubutu elamba maka awa. Bongo biloko ya kotumba lokola soso, ntaba, mbisi. Awe tumba maka joli kitoko na niveau ya kosakana te olie ozamo bimba. Na restaurant business class VIP na Bruxelles bazali pe na mobange na salle oyo ba organizaka ba activité ya ndenge na ndenge lokola ba soirée, ba anniversaire, mariage, conférence, pe ba activité mosusu ekoki kosalema awa. Oso tuna ngai soki ezali wapi? Restaurant business class VIP na Bruxelles ezwami na adresse oyo 39 boulevard Jubilé Bruxelles 1080 métro Riboucourt l'une 2 P6 30 51 arrêt Jubilé. Awa na restaurant business class VIP na Bruxelles yango nde nzambe ya babilubu o etali ba congolais pe ba africain. C'est naturel. Gardez bandi na yo toujours. Placide et Bio, le patron de business class.
Okamba, Michael Okamba, Okamba, Michael Okamba, Okamba, Michael Okamba, Okamba, Michael Okamba. Au Monisigoyo, l'artiste c'est l'improvisation. Na honoré yo na l'émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info. Voilà, bienvenue chez Aïdor Show, fidèles internautes, à vous qui nous suivez de partout à travers le monde, pardon. Bonjour et bonsoir à l'ère à laquelle vous nous captez. Vous nous suivez dans les USA, dans Paris, dans London, dans les États-Unis, ici à Bozuli Bakou. Il y a une émission Nabino Aïdor Show, une émission qui est présentée par moi-même, votre Aïdor Bokola, les Brésiliens. Appelle-moi international. Nous avons toujours notre rendez-vous de cette émission culturelle, sur la culture en général, football, tout, politique, tout ça concerné. Toujours à moi, on a 4 émissions. Aujourd'hui, j'ai un grand, réel plaisir aujourd'hui de recevoir pour vous un artiste musicien congolais, Oboyebi. Nabaramel, façon d'ambier, et tant qu'un artiste. Un artiste musicien et pour appeler un peu comique parce que des comiques n'a pas ils a côté bolingara moi trop chez lui il s'appelle Petit Fally. Avec Petit Fally, tu reçois beaucoup plus sur l'actualité. Il y a toujours que si on a une bonne émission, tu reçois mingi d'abord sérieux, tu t'écaques d'abord l'image d'artiste et puis tu le vois l'actualité. Tant que c'est un artiste, tu peux taper le barre l'actualité. Tout ça bon redominer sur la toile. Derrière la caméra s'appelle Berly Vengamete, One Way, One Leader, One Team, No Money, No Life, Money Talk. Régie finale, Berly Vengamete toujours, c'est lui. Nous tous années en casa patois lelo. C'était me faire déjà plaisir na le boss Yannick Kini à Rombox, c'est millionnaire congolais, le boss Yannick Kini à Rombox, à Glodicala, Spiritas, hein, dans les États-Unis, Spiritas, Spiritus, Glody, Diglo, hein, Kala, mon frère ami, depuis les États-Unis, il va nous suivre. Si je suis en complicité avec mon équipe technique, Barley Vengamete, à Fondant de Achat, tout. Pesabongo, bonjour à Petit Fally, et pourquoi pas, j'ai profité de cette occasion, il y aura ça déjà, Happy Birthday to you. Angelo Tete, moi ça pembe, moi ça zangambanda, bambanda ne bazaranaye, mais il y a vraiment zangambanda te, pas zangambanda. Maman addiction, on a Aïdjuna Juris, elle nous suit depuis Kinshasa. Si je suis en complicité avec Berly Vengamete, on peut déjà dire bonjour à notre invité d'aujourd'hui, il s'appelle Petit Fally. Punition na suezala kana suka nango oyanga zosila teo. Supasabana Israel suka kana Mobutu oya mezo sila tio liwana bomui bazo sona kaka pona njoto yo maladie na guérison bazo wela kaka na mwa santo ya lido bambi nyoso ya bolingo na mo tema moko yo alido ata fule kondi matio punition no suezala kana tema moko yongo ata fule kondi matio yejene nanga ekoma kolela Guinée nanga ekoma souci à chaque fois na mona ka chérie mawa mama ye so mama lelisa mawa mote mozokisi pota monene kasi makila eboyi kotanga popa seleki makasi makila pe ekomi koyoka pota so honorable pis Dimitri Baye lela na komi olela bolingo honorable pis Dimitri Baye lela na komi olela bolingo honorable pris Dimitri Baye sanga na ganisa kilibalo yeza spécial suka bina joka na mikosa kiye bolingo na kotaki na pota lola tala lelo na komi kobimela na fenêtre déception na komi lokola satonge bien na kangama na motambo mbilanga na kangami na motambo alido mobali na lingake akomi nguma bolingo ebongwani ekomi poison mekero kamba potona
mape comme miango wapi elokamba ye lela on komi olela bolingo honorable plus dimitiba baelisa sule kauka pazuzu yala po si vous voulez me parler yala po yo mo bangisanga à chaque fois on a une performance et chance à casse ils ont ni petit fali bon ils ont ils ont bouché zarna tala omoni na kala to bando oyo ka parole moko ya njembo o maîtriser ti o cha place à elle o telu bébé o so comprendre ko na momoyo so na yo ka aigle na momoyo na chima bluetooth na che bluetooth na zo kaye yo ka parole na ye ngana kombi lokola satonge bien nakanga na motamba milanga nakanga mina motamba halida mobali yolinga ke akomi nguma eye bolingo ebongwani ekomi bombongo bolingo ebongwani ekomi sikre ye bolingo ebongwani ekomi bizogazoga ye bolingo ebongwani ekomi bakana ye tos bolingo ebongwani ekomi sepo potala mabe komeme pa banguma si on comprend bien. Il y avait un moment où il m'a conscient que vous allez apprendre ma parole. Voilà. Donc si vous yemba ou quoi qu'on respecte ma parole, te quoi peut-être quoi lyrisme ne tout le bara. Voilà. Alors vous allez bien fort, il y a eu le bara quoi yemba nzembo ninge sengeli. Yango wana. Oui. Bon, moi ni eloko nyose zalara yokananu. Moi tano taiba mboka na ba ikaso kuna na zae parce que langue pe la noboma. Déjà na comme dia kinwa na jumu to présenter te ke ba utimboka non na comme dia kinwa na place sabato. Yo na baka je suis parmi eux, mais je ne suis pas comme eux. Donc, entourage, na bateau, ben bon, raisonner, mais je suis parmi eux, mais je ne suis pas comme eux. Où ça français en Europe? Non, mais le cas où on a 6 classes, on a 6 gens pour un diplôme, na ça ba D6, na ça ba DG, na ça ba NG, on pour na ça intelligent. Aussi ça non tes petits fallait. Oui, depuis longtemps, depuis 2000 quelque. Na 6 ans. Au 4 ans de classe. Na 6 ans, ko 4 ans ko tiki. O se shooter mais na 6. Ko se za na pema. Amatango yambinga na pema ti. Na 6 déjà. Mais ça là na 6 ans na que classe bien na tiki. C'est que na 6. OK. On comprend. Parce que na bana baku, na bana otanga kuna côté. Na ma kuni za cher. Nataka na Selembo. Yo makala to Selembo pesa na commune. Côté colle bien. Na kota pe kota papa so net. Mais kuni za cher. Kota so ki mbanza mungu na papa pesa na tanga zangeli kazwana. Mais kuni siku za cher. Mais kuni siku za cher. Nataka na Selembo. Biga. Nataka na Selembo pour kuni cher. Na mboya te. Kota na bandal be ko les ebele bandal. Bandal papa bandal de balang. Mais bandal c'est Paris. Bandal c'est la classe ni. Na sisa da nous sur classe na muta sisa c'est solo nous on classe mtu abi que je fallait papa na bana pena primaire na maternelle ko ba maternelle na ko ba na maternelle na za muke na sa bébé papa jamais il faut attendre non ko na maternelle ba lakisaka les doigts ils aiment savoir mon doigt pour ça pendant ba na maternelle je suis libre. Oui. Il faut attendre la troisième humanité. T'es à ta troisième premier papa. Mais c'est pas pour moi. Faut la yoka tout. Na si ça va farber, na si ça va je suis verbe tout na ça c'est verbe avoir. T'es verbe avoir na ebi être pe na ebi. Mais au côté matière, mais faut banana niveau. Mais du verbe les conjugues les verbes être au temps présent. Je suis tu vois c'est clair au bout de la sagesse nous vraiment voilà et ça c'est sagesse quand sagesse ya et ça que nzambe soit plus opportunité mais tu décides la rater non so occasion so manga pesa au conseil aux andi je t'aime beaucoup et non que pour toi bangala ngana yo mais et ça que na lingara na mona relo mo katina so le chance c'est pesami que nzambe a sali que chance et souris moi mike mon kota ma formation mo roboye et ça l'opé bien pourquoi pas on l'appelle classe pour lobby on sait jamais lobby za nzambe. Et Bouddha d'essaye, je t'ai combiné ma vie, et Bouddha d'essaye. Il faut se calmer à bas, mais reviens-moi, mais pardon.
Mais viens-moi, mais pardon, mes villas, les palaces, c'est vite, les privés, mon bébé, ne brisons les os comme ça, malgré tout, ils s'aiment jamais comme moi, mon bébé, ne brisons les os comme ça, malgré tout. Naleli, yo, naleli, yo, naleli. J'ai parlé beaucoup de toi, je m'avais dit pour pas. Mais vous tout ne pas c'est pas impossible. Yo a télé de mon promis, mon mazel, amour de ma vie. Yo mon mazel, amour de ma vie. Et pour ta d'essayer, j'étais compris de ma vie. Et pour ta d'essayer, il faut se démer là-bas, mais reviens-moi, mais Alida. Moi international, les villas, les palaces, les vite, les privés, les passes, moi, Paris, poupée auto. Et tu as capté, mon gars, qu'on n'a pas fait quand on parlait, Emma, oh, y a tout ma musique à Congo, yo, mon taco, sortez aux ailes, mais maintenant, que si la gangalate, et même maintenant, que si la gangalate, Paris, poupée, mon tabette a bien mis place, il a baissé, il poupée. Oya beta bastard amina na ba Côte d'Ivoire. Mariba mako lui célébré Mariba mako lui célébré Eleza mukona bino bo se pia bore ya bombera. Bali pupa oto mobada na magazo be. Osangisi batebe po kaka ba sangisa ba ye mana ba studio ba français pasi para pona yo okumola kisi biso ndela ya simatala français. La bébé dit voilà comment il m'a dit poupa tu es leader de tous les leaders. Grâce à toi je suis béni les petits valiers. Je suis reconnaissant de tout. Tout ce que je suis petit Fali c'est ta confiance. Et les marabia au show. Et les knawolongongo. Bogo mangai pona Fali poupa. Aigle. Bon. Alinga kwa intérêt jambo ya kona ngaka pona mosala osake se pelisa kanga palo mbena koma moto ye bamona ke petit moko utake kaso na kombo abali pu bakomi moto ipu pakoti gare kina yote ye biyoga yokande bomaka bimona mwende sala katoka papa koti ganga te ye tana we kino gura zembo ya zose polo kaka kumisa ya na ye na ngaka pona intérêt te ye pona biramba te ye pona mbongo te ye. Pone sigo ovanda te menjira no esalingana zalelo yo na bisiko yo opportunity yo ebele bazolu kabazo zango te bari pupe otembolingo na ba podium na ba repetition pompe sanga ka visibilité ye nzawa bari pupe kene geli bosse ye ebe manyo gezi la kangana te bakula kaba mongo ke na lo sundora yani ke kini yo na piki diside yo nguna yene bangira jano gyo tongi ono dia otange ye isego moto na dia otange obo otange inde solution na pare ye ngana bizo okaze ye makano jongerisi amo pare yo jongerisi amo pare kupa oto ya ototombe Iko linga fali ninga solo biju na obo zanga tu na jana na biju oto ya pare kupa mami se tambulio unga fali minga vomoninga na bwe omoni intérêt na bisaka moninga eza TV omosolinga mute na intérêt ebunga na ati monga ta place nga na za bamona fala sala onini omoninga ngata na liti meso kanje mo soki oyete ye maya miso soki oyete ye Chérie, ezandeli wa noka shaninga ekaso ezanye mwa mawa yebembe azozo matanga temeso kya bungi mokona tunaka epa lido atako na sila valere pano meliwana na ndeko no moko kya limpiana akokipe kolela e pona fanda na mekero kamba paji fwe ba souvenir le kibebo nazo soupire ye sincha kapash wa Nzambe eski asala dikape solo gelou pofuka mateno kite asenga ye pado polifelo asalela ye ekoya kotula ye ndenge sheri nanga asalinga apianga sola ntaba mekelo kama otale libe mawate tade otange erije pome pero repleye nazana miswazere ipupanga na kelela mpongi ye mawa
Fali Ipupa yoloba koko zonga otikanga pamba ondoka mpote Ipupa yoloba koko zonga Fali otikanga pamba angoya ebige mo na so ko na homo kotra na lengino mo boye poni na lo banga mo na psinga logo babiro Fali Ipupa na ebinanga ke peut-être na précipité on ya lo banete ça concerne que moi azan de wazana talent s'il vous plaît Patin Taraza de Taraskia Patrick Zaransa victime mon boben bossa moi geste Patrick Zaransa de beauté d'argent ça la bien c'est petit azana talent notre artiste azana talent va venir à lobby mon lobby zaranza mais lobby za monili netinde moya souci epanyaka nani ti epanyeki yo peut soli to songa no siko na masolo normal na actualité voilà ngana yo to yebi le makambo ekende fali ala kayo Bercy n'importe émission ming awa la ça passeport cela confirme déjà que OK Bercy pour on a émission on a dit que okende voilà parce que fali aza mokolo aza prêtre akolinga te maloba na ya loba akolinga te maloba na loba et bi maloro la jar akolinga te il doit respecter ses paroles et sa promesse ou apesa na yo na miso bato oh lelo les images etikala oh lelo biso salamité trozong c'est ba image biso ba TV to bane ou la rara mona bato non pour le défier mais alors ça lango parce que à ça déjà où il est qui ou ça la pas non peut avoir ba opportunité le tout se permet quand sur l'actualité Shalom, c'est Papa Moïse prophète. Il y a église Hosanna. Na ye kopé sabino message de l'eau pour ba oyo bazala ba blocage, ba limitation, ba mari de nuit, ba esprit de mort, ba maladie oyo et si la kate. Mais mingi na zana besoin ya ba oyo ba tambola partout. Oyo ba luka ba délivrance, oyo ba mata kutu ba avion pour ko luka ba délivrance et simbate. Na zana besoin na bino boya pobo bika po ite ngonga na bino ekoki. Awa ba benga ngo terminus. Awa ndezali sika ba démonios surtout basukaka moto moko na ya ate azwa délivrance ka bika te na le salamate bango nyonso surtout babika avant kutu boya bofukama bosenga Saint-Esprit ala kisabino soki Papa Moïse azali ya ye ou bien ya yete ako répondre bino tout de suite bokota na YouTube bobeta Papa Moïse prophète TV bokomona ba témoignage ba belé oyo babika déjà oyo basala nakumisi nzambe ya Hosanna nakumisi nzambe Papa Moïse kwa bikisinga na maladie estomac na banda ko souffrir mingi na estomac ezaki soki kanginga na zongala te ezosala pasi tina mukongo moto ezobimanga kolia madesu pasi babilo musukolia ngo très difficile depuis Papa Moïse abondela pona ngai nazwa kimia nzambe Papa Moïse asayelinga minene abikisinga na estomac na melaka lisu pantomètre na bwaka ba pantomètre. Merci Jésus, Papa Moïse. Shalom, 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 peuple de Dieu. J'avais beaucoup de difficultés dans ma vie. Nazaki Moutaba Régé. Un peu partout là, aux contrats, au Vumoussala, après quelques temps, Kakaboué, Mokolo compagnie Yini au Cab, sans raison valable. Naé au Koutanana prophète Moïse. Le prophète Moïse, Aza, homme de Dieu. Aza homme de Dieu, tout ça va aventure. Aza vraiment Moussa Lienzambé. L'homme de Dieu a prié pour moi. J'avais des masques, ma masque va réger. Et depuis que l'homme de Dieu a prié pour moi, je vous dis, tout a changé dans ma vie. Tout a changé dans ma vie. A changé Nyonso, Nzambé a Fumola la porte. Mon prophète Moïse, que Dieu te bénisse. Depuis 2012, ils ont locaté. Bah, docteur Baïbisanga, il faut locater. Là, il y a deux rendez-vous dans l'hôpital de Minene. Baïbisanga, il faut locater. Moi, je ne peux pas faire l'opération PSAT. En tout cas, na vanditi lelo na yoka na ngai te na lito na nga bouche. Mwana na yo komo na nani? Na yo ko lobi mwana na nga komo mwana na nga liboso komo na nani? Marcel. Nazoka nakangika lito oyo yoka nazoka na oyo banda koyoka te ça veut dire que la yoki zombe ya ngai. Oh madame pusi mutu telefone musika prophète. My God. Nazozela bino nyonso tout dans moto. Mais permettre aux armes musiciens tout ce font la parenthèse le tout comme on a Koffi Olomide oza koko na yo mo lo bangwa muto le père de Koffi de Fali Ipupa musicalement
Donc, quand on voit Fali Poupa directement, tout le monde a Kofi Olomide. Parce que l'histoire a fallu, ils ont construit dans le quartier La Terre, au chef, c'est Kofi Olomide. Moi, Torobo, on ne change jamais l'histoire. L'histoire change à rater. Et puis, ça a respect envers eux. Donc, les gars, on a solo, on a un chapeau, pour te commencer à ce que tu es sensible. Voilà. Et quand on a poto. Kofi qui est poto, Lelo, étant qu'ambassadeur culturel, auto et besoin représenter culture congolaise. Amimi Batouebele, Amimi na des journalistes. Prince Bakali. Prince Bakali, oh, il y a une émission. Oh, le bisoba. Je suis tué, elle est, nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont. Mais tu es malade? Ah, bon, en français, mais tu es malade? Ah, bon, t'es non, le bagaka. Mais bon, en français, mais tu es malade, mais tu es fou. Ah, bon, c'est quoi? N'importe quoi. Ah, bon, c'est quoi? Je suis tué, le bisoba, ben, Prince Bakali. Est-ce que Babilo, on a vraiment un niveau, mais na ça, on peut décider na matière plateau, moi pour boyater parce que je suis exaté, mais il s'est pas bien retourné à la baba AB, non c'est pas bien. Oh. Et puis, Bakimi na killer. Ah, Coco. Makata bato ba mérité, bato ba mérité quoi. Moi ne tinga na boy. Na ça chef ba wario. Ah? Na ça chef ba wario. Chef ne porte-parole, ya ba wario. Moi ba wario, bato ba poussant pe mina aigle, Fali Poupa. Pour le naza wana za. Vous comprenez? Mais et le nyonso ba sala on a sentiment ba sala on a sentiment pour monanga et le nyonso ba sala quoi ce qui mutema no ebeti et puis le nyonso ba sala ce qui ma mouton mérité mouton ya ça nini occasion ya sali pour akoma place te za pour non nga polémique pour mais ça peine polémique même si ba hola ndanga ba comprendre vraiment et le nyonso ba sala sentiment batala asala nini et le roni a sali occasion à on est pas bichobo non mérité pour nous qui na aigle OK merci et ça te gena et ça te gena ça là bas non ça qui tonne non mérité na on ti bamboka kuna ba kaso na bundi na komone na libanda na lekina baba moni ne petit na mérité akenayo on s'en prend ce que toi différent un musicien moi aussi chanteur il chante bien il danse bien il travaille très bien naza mutute na ko kimana ba pote parce que pote ali buluti o manga na mboka na kasa Kinshasa za poto ah na mjambe juno OK Kinshasa na ko mona Fali c'est que pas nos danger OK obongi mbala moko ah meta na komi na maluku na ko mona iza vi mususu na ko ba kuna ba benga mtamboka ba osange longi boye ba paula ngai longi oh mais na ko mboka nini na mona ba DC7 ko ba nyama de wola na DC7 na njeto yo na deso na mutuka parce que na mona kate na vina ngai eza bango normal o so pas c'est la voilà c'est tout le monde le mandeni c'est to ma binyeta mama comme yo wa mete ko tu to na mutuka c'est ana utishika fresh on pas dans ça ba kuna ba faze ba mtamboka ya bo o tshaka kana kimangu so we lo ya mo ni pa ya lonti nso ansa be mama ya ka yo olangwe ngabe na bolangwe te na sei bona la mana na banyamati usapo nini mutu na vie Kinshasa na baloka sa Kinshasa iza poto soke za ndeni meto na komi njoke iza na ngo bitumba ata na mboka sokati bilanga to oli atelo kuta bako sabino teke na mboka pange zo fele mbisi zo fele kuta ata na Kinshasa sote ki maite osali portete osali courage te oyembite oyiba celui qui mange à l'hôtel mange à l'hôtel non celui qui travaille à l'hôtel mange oui celui qui travaille à l'hôtel pardon s'il vous plaît celui qui travaille à l'hôtel mange à l'hôtel mais celui qui travaille à bis mange à bis au point tu n'as pas l'air place à l'air celui qui travaille mécanique mange à mécanique celui qui travaille les tels mange tels celui qui travaille les boxeurs mange à boxer celui qui travaille à ma cause mange à ma cause place tous celui qui travaille à ndoulement mange à ndoulement place tous travaille aux olia place tous qui nous olia ça te que au point on a mérité la moussa ngai ça te travaille à micro mange à micro na dans micro au point celui qui travaille au montage je suis à montage à monter à lire sur les péwana celui qui travaille malobana pe malobana yo ko mtotu na ngozon quoi na vie totika ko enviaka on m'a que c'est pas aigle patience on m'a convié ah mais quel okambala ti pe social $100 bwindi na c'est fona la quand tu as poste comme ni PD na pe suide ah ouais tu as poste
okoso ki makisi pour on a besoin aux aloko la muninga na pesa ideti osoli très intelligent mon père mais comment monta sombi karo sheba ye $1 million jumbo wapi te wana ye yo zela ya yongo nzamba pesa mbamo nzamba pesa yo na 12 nga na 13 on a tongo vous avez kobotam oya botami na tongo oya botami na butu oya botami na popo c'est ça quand vie au moins na vie quand vie avant to pambwa mati moi oyo zanango nga ga konga yo tambola ba makolo bando tamama ko bandi pene ti banda o yepni shombi sona na mbongo te na otamba makopo kombo na zana weza kombo ya makasi fali pesa komba blague te eza komba ba vantité na ba époque na taki na ba bar non c'est ba no yeba ba ba demi elongba non parce qu'on a comme pombo on a comme grand moi je vois comme grand au côté ba Béatrice ba Memiling ba Rotana on na bateau ba danger vous comprenez mais ce que on a petit na ba bar alors si ko pour na de ça il y a ndeko na biso bakali na mana killer pour na yo siko le message batolobi qui ba komi ko banga parce qu'aujourd'hui et comment on va mettre confiance tout le monde clair les artistes musiciens ba même tout monde qui Fabregas et à subir même chose mais tout rapide on va aussi le sentiment na bango netinga pour ba bakali mérité au kila profiter bon to prêt to killer vraiment pour na ngai pour na na okota kunete parce que moi je sais pas le porte-parole c'est là-bas voilà naza porte-parole ya kunete naza moto alobela fali mais moto sur voilà ba même moto azo mérité ozo monaza na ba avantage voilà c'est ça mais pour na na on le lobate parce que ça qui est déjà ata bolobi déjà on sont gâté et je vois mutakufi ata boleli ba kombe ko bangela sko yo pe po biso bangala non bibisa réputation banga to mona passe et comment que mutu moko asai mabe et kweli banga yangoti neti killer pa kimi on benga comme la vidéo ba benga mais c'est pas bien moni to tshika tshaka to zandeng moko te to zabatu omona vie basengaka ko senga ndeni papa Kabila alipa so aboitika so fa senga ni papa non peso ideti to zabatu papa Kabila alipa so aboya senini tika papa na pusa mai so aboy na mai tika sko ba on fa balwa ni papa to tika la ba wane ko misko ba besoin na ye eyo mutakufi na peso ide ezo kwa mutu akufi boleli ozo ngesute asa ke déjà akei bolele inso wa ve mama oya zakiri konta famille okepona nino toko chuka nani initi parce que asa ke na ye soki azaki na ye soki bozaki na ye c'est bon loko asa ke na bosa ndeni bo pas ça non et ça que likambo ke to saka ba biloko na ba sentiment to saka biloko na ba président pour ba mona biso to saka biloko ke oyo mérité et c'était au sala na non parce que c'est pas pour vous on nga festa papa na nga fallait on va ba loba asala ngoti na pe sude papa na nga fali pupa nga ninga polémique mais so bina na loba boye parce que naza pe na monde musique et ko rater te ba otuna polémique ba ofinga yo nyo seza na kati ya musique ezo politique nyo c'est le côté ça ya solo pesa nyo seza ezo musique vous comprenez nyo se ba otuna mais neti papa na nga fali ase la sentiment ye as amata boloba asala ngoti ye moki fa nanda c'est la sentiment te na loba kaka na pe shide na nga am so comme na loba très bien vous comprenez c'est très intelligent, moi c'est intelligent, on comprend maintenant. Bon, papa fallait c'est la sentiment. On m'a dit bon bah. Pour ma petite amta boina. Auta petite skolemba. Petite skolenga intérêt ou bien on le rôle bela kana ni bolingo solo. Ça dans ngaka na intérêt mais eroti le boye bingate. C'est que na ngaka na intérêt te yango na ka petit fallait. Soki na kei. Na mérité na musana ngai. Na biso na za misa fallait. Naza petit na yo lingaka ya oti ba mboka ba masuwa nyoba ma ya komi na Kinshasa alikumisi petit na ya matisie ameme poto soki papa na posa na ba na TV so papa na nga na posa tika petit na nga sama mna yo oseni otika soki ba petit na ngai oza na tala on étoile zonga kuno ko sama mna yo osani ozonga ça dépend ndenge mutu batambola na vie eza logique yo so moni France Maboué petit Fali ya ngoyo to na mona ki Kinshasa mon épée danger oui bien ngana ni auto ba nani bien ngana ni na oh nani azana bakena na baba nani bien ngana ni Frank Stemai te bazana baba kana ni bien ngana ni killer
Ah, merveille Rambo. Bien à merveille. Obi que vient à merveille. Après ça va conseil petit na ngondo temps na aigle. Mais il respect. Na bi vient wana aza respect aza bien. Après ça va conseil tant na kinya. Vient merveille. On me point ya kimiti. Tu as pu se dire. On me monta kimara. Soit nanjala. Ah. On me ngane bona nanjala te. C'est ça qui le rend nanjala. Na pe so idée na nanjala te. Merveille ana karnaye. Afuti ba parler naye. Apemi na kofi mo kima. Netinga. Nana tala nanga na ima bien. Moi pena kima na poto. Exact. Pona apemi na aigle. Parce que aigle na venir. Baba kimi wana sko. Aigle ana tala. Ana makambo. Moi pena kimi ate parce que na posa beta na marti. Na posa na tourner pe na Afrique. Na posa na beta pa babom na ngebeta mukile ganga. Na kimi na poto pourquoi? Poto ya libulu te. Ngana otaba commentaire petit na poto ya libulu te. Ya ka mboka. Oye, mama oba poyo to tika ba escalate ne di ba poso o ye lokote. O poso. Et ça là OK, moi moi de visibilité ultime kilia, fallait merci vraiment nous soutenir mon oyo. Fallait ça m'a pambola ba baka ça m'a pambola yo ça m'a matisa yo osungie petit pas mérite qui na musana ye accueilli. Au support. Mais on peut sauter to na kaka au somon. Yo moza conscient que so ke poto ko zo su bemo boya bilengi wana. So sentiment côté là. On met dans le mboka, na otaki be même. Na zai ba ndemo bo mais na komi na ba ndemo. On a dit senglo mais on senti dégager proche. On senti be muta chanzaka papa no vivre. Aba ba envie vie na ye akena ye. Makali. Akali sinjera alemba akwati matete. Oh. Nzoka za poto papa zonga nano eza zongo ke wapi tena asuka na makala wana ote victoire nzoka njo omani eloke sa makolo obeta mababa na pas kati victoire oma ko mina fali ati bien tabaya isa mamba ya wana zango pesa pesa na babo e kweli biso to bamongo bakimi na poto est-ce na ye ya zanga ya kimi na mamuna ye c'est comme ma privé na ye ngapeza ba privé na ngai na osa mamuna ngai c'est ça mais siko bisika za mbote bele akima kima da bi na ye bitali babi paraît il pose au courant que ne fasse pas là pas biso maman moi ba sola ne bien bo so pas ça pas problème te oyebi ki makba kalia akimi yo ba iposi bakala kimi oye ba akelemba akimi la yona lemba be et puis mais ya lobi ki akimi na hotel Orlando bango ah ai mako yebe aloko tampato musumbu mais siko killer balobi ke merveille balobi killer to ka sauza famille na bango ba benga e ya ba tumshi ba mvia moi ni vi ngana chibona na nchina uti Kinshasa wa ba benga petina nga kini nde kini a bien o moi kini alo kini a poto mo tana na mbongo wana mbongo yado vi na linga koto mo so na mbongo na mboko yo wana mbongo oza na l'argent mbongo papa chika poto ko kena yo oza mbongo zo kene me poto yango yo olia mono l'aise oza l'aise muto contrôle zate taxe ate nde to kaka taxe ate ba contrôler ezate a olia l'aise poto nde yango sko eza na ngo normal poto biso tu peut enviaka ngape na enviana nga poto pope na mona poto lo kume kene ka mona poto voilà eza na ngo normal ipo na mona poto na moni poto na salibe ba beje na za poto na mona zongi pe ozo Paul na tete okaza victoire kamera ya kanga ye kuneza kuweza bongote kuneza victoire kamera te ozo Paul voilà biso tout enviera viba tout enviera mais il est catégorique l'habitude parce que sur les qui même sous koto kendaki et si vous avez un problème côté ah mais boy mais il y a problème il y a présenté donc il y a problème il y a yo moko mitie na vie difficulté bah là on se passe est-ce qu'on peut condamner bandeko bakimi lelo petit falina na conscience pire parce que aujourd'hui na bandeli ya bamisi appelle ça bino confiance bien ça biso en général yo la chata sur la non bien so yo ça mama be na beto maboko c'est ça non là kuta non kabulaman wana boya ngote les gens oiba na pesa wa confiance c'est que est-ce que tu condamner bandeko na biso bakimi wana lelo basa na tort il le monde bien réalité nous sommes les Kimba na Congo a des opportunités amaka ko kemba pe na Congo kuna po kemba kuna ba lokota mbongo te poto ba lokota mbongo te kimi ba lokota mbongo na mboka ba lokota pe kwanga te poto ba lokota ka mbongo te
tokendaka kosoigne mpona basanté na biso papone na olobela mpona basanté awa so oluki tolia te na poto mpe so oluki tolia te botika kokosa toyebi te biso okenda te eza na poto eza na Kinshasa eza na place tu baluka courage na yo soki oza na courage awa soki mpo komi na poto soza courage te moye pozwa eza te nazo mpe so idée mais so ozalaki na courage awa soki poto omona oka normal osa mpe ka courage ozalaki nango so mpo ozalaki malili oza mpe kaka malili so mpo ozalaki mpe boxer oza mpe ka boxer eloko nyonso etambolaka papa na bapeye ozokende so ozalaki mokati mbila mokati masanga eza kaka okokata badrogue soki badrogue badrogue okokata eza nini nyonso eza nini tout mais so ozalaki na boyeboye etali yo komi peuple nomade il n'y a pas l'habitation fixe borefureye azapole azaki po ezobebisa mboka osompole mpo nini oneni ye wana vi na ye papa wana baprive na ye vi na ye na vi na nga yango mpona yo fallait kofema amema na ye kisinyora sere na biso te wana baprive babaoa bayebani nga na kote kokote oyo mais kofi aza koko na nga aza koko na nga na musique po lelo déranger voilà amemi bango na boule ke amemi bato na boule po etangi ambassadeur déjà soki bandeko bakimi wana ekoboma crédibilité na ye ya titre oyo aza na otangi ambassadeur bato miso bakima baninga mabe fo kima mabe kokima eza te ozokima mais obenga te na sikoso ntango okimi kuna bamituka na emelio problème ezo nepana te to bana vérité ntango toboyi te eza wanga toza na wana ke osuba nayebi so te kokendakenda kuna zi problème batuna yo moto tobengi c'est ça eloko nyonso bakate na osuka awa na osabu oza na l'aise parce que boza na l'aise oza na grasta grasta wa ça ba vérité et puis apesi ba mission ça omela okolia okozala bien osalaise conseil nous opesa bandeko neti bandeko bazana wana poto wana minito neti bakali o jusqu'à là alobi ka zozonga et puis na killer wa kimi pour ta l'émission wana téléphone conseil nous opesa papa nga problème te oyo ozonga zongi aye na victoire ayo yambanga ya aye na bandar ayo yambanga ba plateau yango nga problème te ba plateau na ozela bino tubo yambanga voilà c'est ça na problème te plateau yango bo yambanga bozonga yo la siba ya te ona wa mizo famna moye wa mamna nga ke tamba bakamwe ye bato kubenga mo aido mo yumto ya makapituna la sa passeport moni wa mo kima to mo bangela bitina biso ati na bato ande mo tenga na pecha aigle mo sha game manga na manki ya kimizisiete somona biso mabongo na manki ya petit na ye abundelaka ye aza courage à bon ba petit confit toi t'es monté je suis pas mieux mais je suis pas comme toi t'es monté non yoko tchaka bongo te osapo mutapota mabande na ye na makina na ye kwa po to bota mama papa monté mais to kutani makile tutani to solo libia c'est tout ba problème c'est tikali c'est tout mutamutana ndenge depuis combien de personnes balobela fali combien de personnes ba balobela aigle fali pour bambala na ketchup balobela na mboko makila nange tutani na ye asepe na ngai courage amoni ke wi pecha buna meminga na mission na ete naza pecho so comprendre ba comprendre naza pecho alingaka ye oya sepelaka na ye na mbo sala ka otimboka obuka poto attends okita so comprendre tant ko buka poto na jimaka ma minene na zongere ko sa carrière ngana mto okima poto za sina ngai omoni nga za sina ngai omoni to pesa na raba chance to décourager na ratege le roi ya kimi et décourager ba to tuba kiti to pesa na raba chance muta makila na ye comprends pas no kuna mnena kima hizi nani ete na pesa wa ide emso kwa papa kuna mnena kima hizi na pesa ide muta. Du nouveau dans vos kiosques, un nouveau numéro de votre magazine Flash Info. À sa une, Roger Route Kolwezi Solwezi. Dépêché par le chef de l'État, Félix-Antoine Tshilombo Tshisekedi, la gouverneure intérimaire Fifi Masuka rencontre le président zambien Jean-Marie Kassamba, le JMK de la presse, du village à l'avant-plan du secteur médiatique africain, parcours atypique d'un enfant dont la passion de la radio est venue trop tôt.
Moïse Katumbi inaugure le siège national d'Ensemble pour la République dans le Haut-Katanga, précisément dans la ville de Lubumbashi. À l'Assemblée nationale, chambre basse du Parlement congolais, Christophe Mbosso, un bilan largement jugé positif. Et pendant ces temps, dans le cadre de la célébration de la Journée internationale de droits de femmes, Marie-Olive Lembe Kabila fait carton plein au stade Joseph Kabila à Kalemi. Je suis venu sur la terre natale de mon beau-père, a-t-elle déclaré aux habitants de Tanganyika. Édito de Jean-Marie Bassa, Félix Tshisekedi et Joseph Kabila, deux frères condamnés à s'entendre à lire dans le corps de votre magazine. L'office de route réceptionne le deuxième lot de nouveaux ponts à Matadi. État de lieu du leadership féminin dans le média en RDC. Communication de Pauline Boukassa, rapporteure adjointe de la commission de discipline et éthique professionnelle à l'UNPC, Union nationale de la presse congolaise. 24 pages d'information, 24 pages qui vous fait placer à la une de l'actualité et www.flashinfoplus.com pour ne rien rater de l'actualité en temps réel. Ndana idena ana mamne. Poni bena ana na kimite. Mutamta ma comportement na inde. Tobota mara. Tokobota ma peju moko ma pasa. Tokola pe ma pasa. Yamino na kimite. De yaminene baba poni ba kimite. Et puis ngata na biboy. Viens na kimite poni. Parce que bien m'éveille, azamu tu m'envoyer afanda rawana, aibi bulo wana, azamu mbele wana, on comprend. Et ça m'a belé désolé la musique, musique ande, on met musique à business. Et ça tu m'envoyer, azamu na ikalo kamba, on mena idona bongo. Azom tonga kotoy. On comprend. Tout ça kande monte ya lido. Mutamtu anedina mutu azana alanda kanjila maye zokindeli ngana libonga aigle moi pe na mata mabongo mususi ate mais respect na mabongo wana parce que baza ba vieux baza ba père aba bisoto ya bango de bazalaki c'est important aba bisoto ba petit fali bango de ba vieux bazalaki ba la tibiso njela ya toko ba et puis le kana bata français ba kimi yo mutalinga linga lobi okimate ah c'est problème si on kuna ba mutalinga la kimi te muta ça va bino pour le côté empate, la ligne pèse, hiver. Mais manteau zalit. Ah, comme il se manteau ya mi benedonné. Ce que ça va bamber ce que binois. Au couvit. Te manteau vraiment que ya marteau te manteau. Poto ya mboka mususu kini pe mboka mususu. Quel ben bien petit na ngai. Au moins ma mère quel ben na petit na ngai. Bambuma. Au moins mbala. Awe tonda yo. Tègle mes manga je pense aussi là oluki awa olukia vie ça partout côté gopeya on poto na Bercy après concert ngana musicien chanteur musicien vie ça partout pesa no bon mort pesa no tani no et pas facile bien on on l'amour est beaucoup n'est-il toi solo. Mon cœur voit vraiment si mon polo. La vie nanga n'est-il fima solo. Amiré pas n'est-il toi solo. Y'a la boy. Ton maman à moi. Ah mais que c'est si moi. Ah ngaye. Boti ngaye. Navana. Ta maman à moi, oh, mais que c'est si moi, oh, c'est pas facile, il mérite mieux. On m'ont dit, tu mérites pas les dormir. Bébé ne mérite l'immisanga pardon. L'immisanga kotikanga ite pardon. Entouré des promesses, la solution. Entouré des promesses, la patience. On s'en suis désolé. T'es pas tout donné. Les sponsors est manqué. On peut se bloquer. On s'en suis désolé. Moi, bali poupée. On dit la loi. Mais pour la vie, les mondes étaient pas la bien. Tu mérites son pour les papis. Amité pas la dormir.
bébé na mérite limesanga ibado balate pardon balate chéri nanga chéri me va vivre ça longtemps mon cœur pesa comme moi vieillir na boaka ça doit être beauté plus l'argent avec Imovia Ido on va l'appeler qui tokos balata lido salutation balate ngoya bien nanga vas-y, c'est ça longtemps. Mon cœur est vas-y. C'est pas comme ça, mais catastrophe qui t'a. Shadrach Kangai, pardon, mon bien-aimé, ne virer confiance. Zala, tayalido. Bon, Zizi a motema yoso, non, faut pas ignorer. Pour toujours, l'on sont liés. Balade, pote, nous qui m'a problé. Hata m'hypocrisie, hata mes responsables, hata émission na biso ici la siko l'on a sepeli na yo au mati performance na yo à travail là moi je te félicite te sentir pe aspect physique so comme niveau les émission na single bo essayer de te sentir au travail gym mikolo yo hein sentir penza que Berliv je la biso petit fallait très bien Berliman Paris. C'est bien si. Tu sens que trop fort. Ouais, moi aussi bien si. Sentiment que oui. Au maniche gym hein. Bon, moi aussi judo. Judo, il travaille bien. Le côté des maîtres Christian, c'est chaque temps, chaque matin. Non, chaque matin. Matin. Chaque matin. Il travaille à ville. Chaque matin. Tu pars à ville. Je pars à ville. Pour ses excès. Après, motoki. Après, il est lavé. Après, tu te laves. C'était lavé. Après, ils sont là. Ils sont bien l'émission. Après. C'est bien l'émission. Les bien l'émission. Oui, j'aime bien l'émission, papa. Vous allez bien, c'est toi. Oh, Jarel Barmot aux États-Unis, aspiré de mon elaka, maman Binta Morena, Coco non. Maman Néné aux États-Unis, bébé Semiel, Zazingo. Nous avons ça la grâce, nous avons français trop. Et ça peut manger. Faut qu'on s'intégrer, faut qu'on ait une relation. Oui, moi aussi c'est intégré. Intégré, c'est. En fait, qu'on s'intègre, en fait, c'est quoi? En fait, on s'intègre. On s'était grand, oui, parce qu'on sait mollo, hein. On sait mollo. Bon. Ouais, c'est tout est possible, hein. Tu es courageux et puis tout est possible. Parce que même quoi, vous voulez dire quoi? Même c'est mollo, même sans sur la musique, parce que la musique, on travaille très bien, mais les paroles, la parole, les musiques de Fally Ipupa, même pas la parole, hein, elle. Du brevet. Mais moi aussi, il cadrer la musique. Là, tu chantes bien parce que, hein, il mérite, parce qu'il donne trop. Il koyoka trop, en français. Il écoute. Yeah. Il écoute trop. Il travaille aussi trop. Il cadra. Je maîtrise trop. Voilà. C'est comme ça. Puis moi, je travaille. Oui, c'est bien aussi. Merci petit Fally. Bon, si David Imanga, Jean-Marie Lukula, c'est Adema, Zazingo Babi, Simon Ikanga. Boss, beaucoup, Njampela Jeff, Bokungu. Babi, Jean-Marie Lukula, c'est Adema. Jeff, Bokungu, Bokungu, Njampela, Ntenge Bambi, Oten, Yangolo Man. Bubuli on a dit protège dadi le tangé maboko pété Indie solution boss Junior Sanja na poto boss Junior Mawete vivena ngai ya Yuse toujours X quand tu fais Johnny Maka
bébé Koé l'africaine, na bosete aspiré de mon elaka bilambe belé ML boutique chez mère Renate poto na poto c'est nangai Mireille Tika Maman Ladina na Gombe Teddy Bompoko Mauvais son excellence Gulando Fondation Ouidal son excellence Moudiba son excellence Miguel, son excellence Patrick Mouyaya, son excellence Mutombo, son excellence Mutombo. Ah bon voilà, son excellence et puis na général Kassongo, Shadrach Kangai toujours le million de la presse, le million de la presse et puis na bosanité Derli Vengamete one way ya Jonathan Wenji, maître Madouva Mutakala, maman Ika de Yonge, maman Jessica Muchipai, maître Bessin Kadea Malo, maman Mimi Tikeva, ya Gazula Sulemane, ça te même papa Sule Kauka, papa fait égaler la merveille. Ok, Deni madame. Madame Den. Madame what? Moi c'est now. Oh what? Ah si ben belé na mokilo. Oui, yo ta copine. Tu as une copine, n'est-ce pas? Mais moi aussi garçon. Tu as une copine? C'est bien si. Ok. Puis sa copine en beauté. Mon bébé, je t'aime beaucoup, plus que tout. On est là. Merci chérie. Bonjour merci. Mais attends, j'arrive. Nazoya. Azanda. Je bien si je peux la reine. Azanda, où t'es malade? Pas bon. Rien. Mais un peu ça. T'es bien, t'es un peu ça. T'es boité, mais un peu ça. Nous sommes arrivés à la fin. Merci à Berli Vengamete. Merci à l'assistance de mon frère. Mais on a mon balit. Ça doit Kangai, oui. On a mon balit. Tu es beau Sentaki. Ya Willy Moucheni Kola Mboka. Merci à Shadrach Kangai, mon ami, pour l'assistance des millions de la presse. Merci, comme ça, derrière la caméra s'appelle Berli Vengamete. One way, one leader, one team. No money, no life. Money talk. Salutations à mon frère. Salutations aussi comme ça à Richard Tessa. Merci comme ça à Miami Linga Bomwana. Angelou Tete, moi ça pembe à Ngongi na Palente. Merci à tout Balinga. Bon séjour à toi Mike Lokamba l'archevêque depuis Tsirki. Enjoy your trip brother. Naibi qui t'écoute na Kalamingi. Merci à tout Balinga biso. Vous s'abonnez massivement à Idor Média Télévision. Souvenez aussi sur Afrique Langitive. Na bande la relo remède fois. Na ya maraye le rôle la comédienne t'es un artiste musicien. Lobi Molili. Bo peseka inane à part. Toi bateau. Berel Peko za maloba. Tout ça bateau bo komantaka mabe. Na bien bazan akate bateau bo komantaka bien vraiment merci Berel les ala capé toi l'erreur est humaine toko va pe mabe toko va pe bien l'erreur est humaine toko va bien l'erreur est humaine merci beaucoup nous vous disons bye on se retrouve tous au prochain numéro de la poteau bien allez bye L'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré dans l'émission. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.